nga na misu na yo. Fille nini oyo apesanga numéro ya telefone oyo omona? Omi bango to nasokola bango na Messenger wana, soki 2, soki 3, moko nazwa telefone. Pourquoi nini arapelaki oyamba esu te? Chéri, mpona respect na yo. Olobe na nga oui, naoswa na mwasi sikoyo. Mpona respect na yo. Te, olobe na nga oui, naoswa na mwasi. Est ce que na ndako na mpenza yo koswa na mwasi? Est ce que oyebaki ozala ndako? Mais chéri, oui. Peut-être obungaka mpo oyo oza likango. Soki moto abengi nga te, obungaka ti oswana bamakambo na wana, baminuit, ba 0 heure, obungaka. Ici c'est pas chez toi, parce que na obalinga to alikango. Yo moko oyoka soni te ti ofandaka awa. Nga so nazalaki na kofanda te, mona futela chambre na oya butu. Donc ti ozoya parce que okufa na osoni. Nga place wana ofanda te, okotisi Mario so oyebaka te. Oki Mario Lwambo ayemba, naza ntina opongisa te, naoti mosala na fatigué. Oki Mario. Nasengi pardon ka chéri. Combien de fois osenga pardon? Non, mama, Bible elobi, omoni Jésus, oza mondimi, bayelaki ye, babi Jésus. Osambeli une heure du temps na susu lisali en direct. Alelere osili, obengi mwasi na wana na video, lisolo yango ozalaki elenge, alakisa masoko. Non, namoni nzoto mama na ngai akufa, papa. Eric. Nakombo yoka ngai naloba te, s'il te plaît, yoka nano ngai. Nakomboka mama na ngai akufa na 6 ans, namona ye te. Ntina ebe mama na ngai bakunda ye boye, namona ye te. Namona ntango mama akufa, namona moke ti lelo oyo. Mama na ngai alakisi nga nzoto na ye te, mama na Bo makata no telema, bon point. Maboki moto atindeli nga biloko oyo. Kasi lero osololi na yo, otali bavideo ya maboke, makata etelemi. Non, ekoincidaki. Mais eza siko natuna eloko moko. Nga na bolingo ezala, tofanda nanga pourquoi? Non, ma mondele, yo nde ozala bolingo na nga te, nga azala bolingo no. So nalingaka o te. Mais kay mpo na yedako na ntanga pasi, tout à fait normal. Pasi ya nini? Mais oui, mpo oza mpe na esika ofanda te. Yebisanga esi oza esika ofanda. Non, mais ntango nafandaki liboso na ndako kuna. Obanda ya kozala combien de fois? Nabengana, nabengana, oboyi kokende, obi olala ata na salon, ozalaka na ndako. Mpo eza bolingo te, ozala nde na badémon, olingi kozwa vie au sérieux, tozala badémon. Azoseka ngai mimekola, nabenganaka, oboya kokende, olala na salon te mpo oza aventurier, oza aventurier. Omoni moko opesa moko réponse, obike non. Ozaka gigolo. Na ndako aboyi kokende, veut dire que Mpo oza gigolo te. Non, tika makambo ya gigolo. Loba gigolo, qu'est-ce que tu appelles gigolo? Maa na yo, liyeba eloko olingi na vie. Omoni, koseka nga te, chéri. Naseko na moto ya mokili. Yebele olingi na vie. Nalingaka yo. Olinga nani? Nalingaka yo. Mposo osali mabe komi olinganga, olinganga ngai. Si si, nalingaka yo. So olingaka yo te, bien te, nakoyebisa yo te. Ozo comprendre, eza propre te kobenga mobali na yo boye, kokomisa lokola mbula mbwa. Mamundele yango te, tokola chéri. Na moto ya mokili, kosalanga mabe te. Nasengi yo mpenza pardon, ok? N o n. Nasengi mpenza pardon na moto ya mokili, pardon mpenza. Omoni ka nde olobaka par ale moto moto so ozonga te, parce que nga bakanga nga na adultère. Te, nalobaka ale te. Omoni ndenge olobaki à part ale moto moso ozonga aza te na adultère oyo oloba, bakanga nga, moto aza preuve te. Mais nga na olakisa mo 2020 esila te, nga rien na obala. Bamundele moto so. Yo ozalaka na viki gigolo. Moto afanda na viango, osoli na ye na ndenge akanda wana, akoso ngai nakobala yo, akondima akoprésente mema mondele. Maladi. Non, maladi te. En se précipitant okozwa nini? Okozwa Ismael, obota Ismael. Yoka na explique. Yo siko maloba nyonso kaka mpona benga na ngai, oza esika oke te. Esika te. Oza esika, oza mokanda te, oza 50. Mais sikoyo nakepa na Bo basi ebele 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 baversa so olataka na modele bayombo otiaka, oza bien, oza mwasi ake ekota libala ere oyo te na moi te. Omoni nde oyesaki awa, Nzambe na ngai, c'est-à-dire la version na moto mpe nake. O mekende na Nabi nzalaki na moto nake, mais na moto te. Combien de fois nabengana, oyaka? Te moto te, mposa nazala na moto te. Mais mpo nalinga libanda te. Okende. Te. Ozotia te. Te, nabi te. Oyebi nga bien te. Si, mais omoni ntango obengana nga, naza mwa esika mama Vie de Loin, tozosonisa soki efungola déjà. Mais Vie de Loin oboyo te, aza ndeko na. Non, aza na menene. Menene. Menene pa mwasi nde na menene. Mais problème te, so obengi okezwa fungola, alingola libanda te. Parce que ye nga na ye ekosimba te. Ye aza na menene kuna, akendeki déjà. Omoni, afandi kuna, aza bloqué kuna, très eza te ya kozonga nini, esimba te. Kanga mpe na nanga social, tobengi social, oyebi oza esika te, baotya na sami. Social nabenga benga na miso nawa ti nabenga mikolo confinement, eloko ekosimba te. Ka yango mpe polisi awumela po ya na rapele na. Kofi tika ko ya ya na rapele osekisa nga na bambo telefone eh. Na bambo telefone oyebi eza adresse na nga na bambo telefone oyo mpa na kotolo sikoyo esprit mwa ya mombe na bambo telefone nakobamba yo telefone oyo nakotolo sikoyo oyo eza ariane to tutu nakobambo telefone abambi yo ver na obenga yaya tobenga kuta ata mama ti zela osambelaka yaya te lokola nasambela nandima bosoto na bengana yango ekota te. Soki olingi nalimbisa yo ya ofukama liboso a ofukamela nzambe nzambe mais tout à l'heure olobaki ofukama eh. eh, botoka liboso ofukama mpo ani mais okende sikoyo mpo nandima pardon na yo ofukama Ofukama te liboso ya mali pasi ofukama na couloir ofukamaka mais sikoyo lokola lelo oyebi okende na ndenge ya bible yo moto ofandi une heure du osololi une heure du temps aleki koswana ba makangu ofukama te ofukama te naza nzambe te okoke libanda ozoseka ngai mino epola oke libanda yo moto oyebi liloba koleka yo moto oyebi liloba koleka oza makambo mabe erike andoki Merci beaucoup pour mes amis. Pona Nzambe. Oh, okende. Okofukamela yo. Nakofukamela yo te. Okende.